Hallelujah. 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 Oh Lord, we love you. Lord, we love you. Oh Lord, we love you. Lord, we love you. Oh Lord, we love you. Lord, we oh, what we adore you, God. We adore you, God. We adore you, God. Almighty Jesus, we thank you, we magnify you, God. Oh, thank you, Almighty Jesus. There is no God like you, Jesus, and there will never be one like you, mighty and everlasting God. We lift your precious name, we honor your mighty name, O Lord. You're worthy to receive all our praise and worship and thanksgiving, O Lord, that we give unto you this morning, O Lord. The fact that we are alive, my Father, we do not take it for granted, O Lord, because we know, precious and everlasting Father, it is by your grace that we live. It is by your grace that we have seen this new day, O Lord. It is by your grace that we are strong to stand before your people, Lord. It is by your grace, mighty Jesus, that, Lord, we can serve. That's why this morning we say thank you to you, Lord. We honor you and we adore you. We appreciate you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Just focus on Jesus Christ, the Almighty. The one who is the author and the finisher of our faith. Oyo azali auteur et le consommateur de notre foi. Let us focus on him and ask him whatever we want at this moment. Biso to focaliser na ye pe to yeba kopesa ye to koyebisa ye oyo nini tozana ngoposa na tongo na ye. As we sing together, Jesus, you are here. Pendant que tozoyemba elongo te Yesu Kristo azali na biso. You focus on him, on Jesus alone. Tika ete o focaliser na Jésus Kristo. And then you focus on him as the beginning and the end of everything. O se focaliser na ye Jésus Christ oyo azali le commencement et la fin de toutes choses. Jesus, you are here. Jesus, we are here. Jesus, we are here. We are here for, oh, sing Father, Father, we are here, Father, we are here, Father, we are here, we are here for, oh, sing Father, Father, we are here, Father, we are here, Father, we are here, we are here for, oh, sing Jesus, Jesus, we are here, Jesus, we are here, Jesus, we are here, we are here for, oh God, Jesus, we thank you, we magnify you.
Seigneur, nous sommes devant toi ce matin, oh Dieu. Because we believe you are with us, oh Pour te God. magnifier. You are with Toi us, qui es notre Jesus. Dieu, toi qui es notre You are Seigneur. my master. Toi qui es le roi des You are rois, our toi qui es le King, redoutable Père. our Le leader, seul et l'unique our Dieu que nous disciple, avons. our Celui qui est master. digne de nos remerciements. Oh, Celui qui est Jesus. digne de nos Anywhere we louanges. meet, Celui qui est if digne your de name is nos adorations, glorified, Seigneur. the Nous te Bible bénissons says ce you are matin ever parce que there. tu es le redoutable Oh, Père. Jesus. Nous te glorifions, nous te magnifions, Seigneur, car Jesus, c'est toi qui we nous are saying gardes. thank C'est you. toi qui nous as accordé, Seigneur, Jesus, que you le are souffle great. de vie, la force, Seigneur, la Jesus, you are santé, great. Seigneur. Papa, nous te Jesus, disons you are gloire, mighty. honneur et magnificence. Hallelujah. Parce qu'il n'y a pas un Dieu qui peut se Hallelujah. mesurer à toi. Il n'y a pas un Dieu Hallelujah. incomparable Who can à be like toi. our Tu es master? l'unique et le Who seul can be Dieu like que our nous avons. master? Les Who commencements, can la be fin our de master toutes God? choses. Who can be L'alpha our et master l'oméga. God? Il n'y a pas un You are the autre Dieu, King. Seigneur, Nobody que nous can be devons like adorer you. et glorifier. Nobody can Seigneur, be like sois you. béni. Tu es notre Nobody lieu can be d'asile. like you, Nous te Jesus. glorifions. C'est toi qui es notre Magnify rempart. you, God. Alléluia. Magnify Béni you, sois-tu, Jesus. Jésus-Christ, le Hallelujah. redoutable, l'insondable, le Hallelujah. merveilleux. God, when we consider Alléluia. the Merci, creation and everything, we know you exist. Papa, tango tozali kotala oyo nyonso tu yo sali toyebi vraiment ozali ko exister. There's nobody who can say God, it does not exist. Papa, na oyo tozali komona moko ta ko koloba yo ozali ko exister. We see heaven, earth, and all the creation. Papa, tango totali lola totali mabele pe oyo nyonso yo keli. We are so sure you are there. Tozali vraiment assuré que Seigneur tu es When là. we consider where we came from and where we are today, it is you. Tango tozali ko considérer sika biso to wuti pesika tozali lelo vraiment to lobi. It is you who has the final word in our life. Parce que yondo za na monde de la fin na vie na biso. Not the people who are working in a hidden cycle. Ezali ba oyo te bazali ko travailler na kati na cercle moko ezali caché. But you, the author and the finisher of our faith, you are there. Mais ezali nde yo le commencement ou le consommateur de notre foi. The great creator of the universe. Yo oyo zali le grand créateur de l'univers. We thank you today. Tozali ko remercier yo We lelo. magnify you and honor you. Tozali ko glorifier pe ko honorer yo. When we consider what is going on about the COVID-19 and the way you have taken care of us. Tozali ko glorifier au Seigneur tant tozali ko considérer o ezali ko salama autour ya COVID-19 to ebete nzambe yo zali ko prendre soin. We know, God, the propaganda that was taking place in this world. To yebi oyo nini ezali ko salama kati na mokili. The propaganda that took place in this world. Oyo ezali ko salama na kati na caché. Because we know that God have put a lot of emphasis on the sickness than on you, Jesus. To yebi ete tozali ko pesa tozali ko tia accent makasi na oyo ezali maladie ko le to tia yango epai na yo Jésus Christ. That is why, God, we want to thank you. Yango na biso lelo to ye poto remercier yo. Can we stand all of us where we are? Esika nyonso tozwa metika toyeba kotelema liboso na Even if you Nzambe. are in your house or wherever you are, except the person is in the bed hospital. Na ndako na yo to esika nini au moins ke yo zala na mbeto yo hôpital. Can you stand and we pray together? Tika totelema pe tosambela elongo. Can you stand and we pray together? Totelema tosambela elongo. Can we stand and pray together, our audience? Totelema pe tosambela pe audience na biso tozana ngo awa. And let us lift up our hands. Pe tokoka kotombola maboko na biso epai na. Can you say, dear Heavenly Father, Toloba Nzambe tata, you are our God. yo zali Nzambe na biso. You have seen us through. Yo nde mutu ozali kotambwisa biso. Considering all the experience we have gone through, Soki to considérer expérience to lekeli from confinement to confinement, from lockdown to lockdown, kokota kati na confinement pe kokota kati na ba couvre-feu. Father, we believe that it is you who have intervened in our Na life. yango biso tondimi ete yo nde mutu oyebi ko intervenir na vie na biso. God, we can see our children, we can see our parents, we can see our brothers and sisters. God, we are alive. Papa ya solo tango biso tozo mona baboti na biso, tozo mona bana na biso, toyebi ete ya solo yo nde mutu garder biso en vie.
Lord Jesus Christ, Seigneur Jésus-Christ, receive honor and glory. recevoir gloire et honneur. We open our heart to you. Tofongoli mitema na biso epai na yo. We know that it is only you who takes care of us. Toyebi ete yo nde tozali koprendre soin na biso. We do not know any other master, any other king except the Lord Jesus. Toyebi Seigneur mosusu te, toyebi maître mosusu te kaka yo Jésus-Christ. The reason why, oh Jesus, Yango wana Seigneur Jésus-Christ, at this moment, na tango oyo, that's our prayer and our appreciation to you. nde toye ko présenter prière pe ba remerciement na biso epai na yo. We know that many of our families and some friends have departed from this world. Toyebi ete mingi na famille na biso pe na ba mi na biso batiki biso. But there is nothing that can happen which you do not know. Kasi ezali na eloko moko te oyo ekoki kokoma oyo yo Nzambe oyebi te. The reason why, oh God, Yango wana Nzambe, we appreciate you in everything, tozali koapresie yo na makambo nyonso. good or painful. Na makambo ezali ya malamu pe na oyo ezali ya pasi. You remain God. Yo kotikala You Nzambe. remain God. Yo kotikala You Nzambe. remain God. Yo kotikala And we Nzambe. thank you, Nde Jesus. topesi yo merci Seigneur We Jésus. appreciate you in everything. Toapresie yo na oyo We give you nyonso. honor. Topesi yo honneur. Give a hand clap to Lord Tika Jesus. tobetela ye maboko. We give you. Can we say amen? Amen. Before I start the message today, can we go to the book of Thessalonians? Liboso na banda tika tofongola na mokanda ya 1 Thessaloniciens. 1 Thessalonians chapter 5. 1 Thessaloniciens chapitre 5. In verse 18. Tokotanga na verset 18. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. I want just to appreciate God in everything. 1 Thessaloniciens chapitre 5 na verset 18 nalingi seulement koyeba ko apprécier Nzambe na makambo The nyonso. Bible says, no matter what happens, always be thankful, for this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Bible lobi na biso rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. No matter what had happened in this world and what is happening, the Lord is there as to glorify His name. Yango wana esengeli toyeba ete quelque soit oyo ezosalama Nzambe azali wana po yeba ko glorifier kombo na ye. And He's saying that whatever experience you are going through, in the good or the bad, it is His will. Alors ya lobi ete oyo nyonso tu yo zali kolekela. Book of Romans, that everything works together for good. Parce que toyebi na mokanda ya Romain lobeli biso que toute chose concourt au bien. Everything works together for good for us who loves the Lord Jesus. Balobien que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Et c'est pourquoi, that is why we are saying that those things that we have experienced in COVID-19, some of our brothers in Europe, in America, we have heard and we have learned that they are no more. But because they prepare their heart, there are those even who did not prepare their heart, God knows the future. Alors na yango tozoloba boye lokola Bible ezobisa biso que toute chose concourt bien de ceux qui aiment Dieu. Atana parmi bandeko na biso bazwe mosika ba oyo batiki biso pona makambo oyo tozolekela ya COVID-19 na ba oyo babongisaki mitema toyebi ete Nzambe ye moko azali elongo na bango. That is why I took a minute just to thank God, to glorify Him. Yango wana tozwi mwata muke po toyeba ko glorifier pe ko remercier Nzambe. He say always be thankful. Balobi na biso ete tozala toujours reconnaissant. Always be thankful. Tozala toujours ko remercier. No matter the sickness, no matter the problems, lack of money, lack of job, because this time many people have lost their jobs. Quelle que soit la maladie ou manque de travail ou quoi, parce que na moment où tu es bato mingi ba ko perdre misala na bango, mais sengeli na biso toujours to yeba ko remercier. Even if you did not take water before you came to the service, to the church. Même si yo melaki ata maite avant yo kota na service. Do you know that there are people in this world who are suffering in the wilderness? Some people are in the camp, others in war.
toyebi ke ezana batu mususu lelo oyo bazali ko souffrir même na baisika oyo bazali na kati na bitumba. But God at this moment is fulfilling his idea, his will. Mais toyebi te na nyonso wana nzambe pe azali ko accomplir oyo ezali. You know what is going on in Arabic countries? Toyebi oyo ezali ko salama. Iran. Oyo ezali ko salama na ba pays arabique comme na Iran. The Bible says the information that we are receiving is that people are getting saved at least 3,000 a month. Toyoki information tozana ngo balobi ete na période oya Covid bato mingi kuna bazali ko recevoir Jésus-Christ au moins 3000 personnes. People are embracing Jesus who is the savior. Bato bazali ko yana Jésus-Christ oya azali le sauveur. What does this tell you? Oyo ezolobela biso nini? That the time has come for the last harvest. Alors ezali kolobela biso ke tango esili kokoka pona biso toyeba kosala récolte ya suka. The last harvest of the souls, the people who are not saved. Récolte ya suka ya ba âme oyo zali na nous né de nouveauté to bazali na nous sauver. The statistic is done that 3,000 people are getting saved per month in Iran, the country that is stingy and very strong in Islam. Alors, statistique ezo lakisa biso ke na Iran, oyo ezali pays moko islamique, oyo ezali vraiment très difficile pour mona ke batu bayamba Yesu, mais balobi na période oyo au moins 3000 personnes par mois bazali ko recevoir Jésus-Christ. So, maybe COVID-19 had to come because of Iran. Peut-être que COVID-19 sengela ke ya pour que Iran ezala sauvé. For the people to be confined and follow only TV and media. Pour que bato bazala confiné na moment wana baye ba seulement kolanda télévision pe ba kota na ba réseaux sociaux. Because they are saying that those people are not getting saved because one is going from door to door, but because they are following the social media and the television. Balobi te ke bato bazali kokoma sauver parce que za na bato bazali kosala bango évangélisation ya porte en porte, mais balobi parce que bato bazali confiné pe loko bango bazolanda ezali kaka ba réseaux sociaux. So to this time maybe people don't know that this confinement has been beneficial for the Church of Jesus Christ, because many people who could not even go to church, they've heard the word of God in their house, to their phones and to their televisions. Alors peut-être que bato mususu bazali ko comprendre te tikana ibsabino ke confinement oyo to moment oyo ya COVID-19 d'une manière ou d'une autre ezalaki ya na bénéfice makasi parce ezalaki na ya motuya na église parce que ba oyo bazalaki koyoka liloba na nzambe te to bazalaki kokende église te mais na moment oyo ba yoki liloba na nzambe na nzela ba réseau. God took the devil worshippers in their foolishness. Alors nzambe ye ayebi pe kozwa bato bazali ko pratiquer misala mabe kaka na buzoba na bango. In their foolishness. Kati na buzoba na bango. He used it. The churches went to the home instead of being in the buildings. Alors tango bakangi ba bâtiment église ekendaki na ba maison. And in the houses we have father, mother and the household and the people who live with you. Alors na église na biso na kati na bandako to ebete tozali ba papa ba mama bazali pe ba oyo nas bazali ko vanda na biso. And they had the word of God. That is why we are hearing what is going on, because every person up to the end must hear the word of God and must know that Jesus exists. Ndena yango na lisanga wana bango basili ko yeba to ko recevoir parole de Dieu parce que Bible peso ebisa biso ke esengeli na mutu nyonso to matoyi nyonso eyoka liloba na nzambe nde suka ekoya. That's why in this scripture of 1 Thessalonians chapter 5 is saying no matter what happens. Yango wana na kati na mokanda oyo ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 18 balobie que quel que soit oyo eko arriver, no matter what happens, quel que soit oyo eko arriver, always be thankful to God. Toujours to yeba ko rendre grâce to ba pesa action de grâce na biso pa ina nzambe. For this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Parce que oyo nyonso zali kolekela yo ezali volonté ya nzambe pona yo mutu oyo zali ko appartenir. This was my introduction to give to you, that when you go home just thank God where you are. Yango ezalaki introduction na ya ko pesa na bino so poete tango to ko vanda na bandaku to yeba ko zwa tango ya ko remercier nzambe. We have started already what we call a chain prayer. Biso to sili deja ko kota to ko banda o to zo benga chaîne de prière. It started midnight, it is going on midnight, it is open
throughout, somebody can take a time wherever you are in our audience. Alors tobandaki yango na minuit ya dimanche minuit oyo nde tobandaki. Alors tozo sala ngo de minuit à minuit. Alors yo moko okoko zwa temps nini na kati wana ya ko prier. Each and every person is taking at least 1 hour with Jesus. Alors ba oyo nyonso ba tozana ba kombo to kabolaki moto na moto azu au moins 1 heure du temps ya ko prier pour za liboso. Today is the day of thankfulness to God. Alors lelo oyo ezali jour na biso tozo prier pour na ko remercier to ko rendre action de grâce. Thank God in everything you know. Sengel na biso to eba ko remercier nzambe na oyo nyonso tu biso to yebi. What God has done one way or another. Oyo nzambe asaleli yo d'une manière ou d'une autre. We are going to communicate the program to through WhatsApp and so on. Alors programme tozala ngo to koyeba ko communiquer yango à travers WhatsApp pe na ba réseau mususu. You know the time you can get and pray, but here where we are, almost the 24 hours are occupied. So you just enter in the hours. Alors yo moko koyeba nini oyo ko zwa po banda ko prier, mais awe sika tozali 24 heures ezali occupé mutu na mutu sazu na ye. Alors yo poko zwa kaka okoti na kaka. That was just an opening word so that we can be together. Alors ezalaki kaka mona biso ya ouverture po ete tozala ensemble. We started talking about the key to the paradigm shift. Biso to bandaki deja kolobela oto lobeli ba clé pour na changement fondamental. Because there must be a shift in the church for us to go far. Parce que esengeli ezala na changement moko fondamental kati na église pour que biso to yeba ko kende musika. That is the new trend God has taken. Yango nde ezali nouvel élan oyo nzamba asili kozwa. We spoke it in the scripture of Romans chapter 12 verse 2. Alors yango tolobela ki ezali na mokanda ya Romains chapitre 12 na verset 2. Where they say don't copy the behavior and custom of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. And then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Esika wapi balobi na biso to yeba ko se conformer na makambo ya mokili oyo te ya tango oyo te, mais biso to yeba ko zala changer pe transformer na makanisi na biso pour que to yeba ko comprendre oyo nini volonté ya Nzambe. God is focusing on a new trend that the church will take after this confinement. For those people who are in Kenya, the church have already opened. For those people who are in DRC, the church on the 16th they will open. In other countries like America, the president had decided the church must be functional. All those things must work in a new way, not in the old patterns model we have been using, being I don't know what, being lukewarm and so on. No, God does not want that. He wants us to enter in the new trend of the Holy Spirit. Alors na moment où tozali nzambe na biso azo focaliser makasi na oyo ezali nouvel élan oyo église sengeli ekota na yango après confinement oyo. Alors toyebi ba baza na Kenya ba église efongwami déjà, biso wa na RDCP le 16 ya mois oyo ekofongwama na mikili mususu pe toyebi ete ekosala mapelo lenga na parce que même na Amérique président décida que église esengeli efongwama. Alors na moment oyo pose ya nzambe ezali na ya bandimi oyo te ya yebite oyo bazali ni chaud ni froid alingi bandimi oyo bazali vraiment ba yebi sikani ni batelemi. We must be those people like the disciples, the students of Jesus who remained in the upper room. When they received the Holy Spirit, they brought fire in the camp, in the community, in the societies, and people saw them. Et Seigneur na biso tozala lokola ba disciple à Jésus-Christ oyo batikalaki na chambre haute petango bango ba recevoir ki Saint-Esprit ba yebaki ko mema pe moto wana pona ba transférer yango na ba misusu. And they entered from place to place. Those people who not know Jesus, they knew Jesus. Those people who were sick, they got healed. Those people who had questions, they got answer. Like now people are asking many questions, and there are even some people who do not want to go to church for many questions. Alors bango ba yebaki ko kende bisika ebele pona ko
pesa sango oyo alors ba oyo bayebaki Jésus-Christ te bayebaki ko recevoir ye pe mingi na bango bazaki malade bazalaki ke. So I started giving those keys. Alors to bandaki déjà ko pesa ba clé oyo to lobi ya changement. The first one I talked about the calling. Alors clé na biso ya liboso to lobela ko ezali appel to vocation. And then the second one we talked about the sincere repentance. Pe ya mibale to lobela ko ezali repentance sincère. The third one we talked about the total surrender, giving yourself to God. Troisième clé to lobela ko ezali abandon total epai na Nzambe. And the fourth key we talked about the presence of the Holy Spirit or the anointing. Alors quatrième clé to lobela molimo mo santo. The fifth point I was talking about the word of God. Pe cinquième point na biso to lobela ki ezali la parole de Dieu. How to use practically the word of God. Comment utiliser pratiquement la parole de Dieu. And what the word of God can do to you. Pe nini oyo parole de Dieu ekoki ko sala pona yo. The way God spoke to Joshua. Lolenge Nzambe ye alobela ki Josué. Meditate your word day and night and then you shall be successful. Alobela ki Josué ke oyeba ko méditer livre oyo ya loi jour et nuit pour que oyeba ko réussir. And to tell you what to do and how to go. Pe yango koyebisa yo comment marcher et quoi faire. And then we went to the sixth key. Pe sixième clé na biso. We talked about prayer. Tolobela ki prière. We talked about prayer. Tolobela ki prière. What is that communication between you and God? Prière yango ezali communication entre yo pe It is a Nzambe. two-way communication. Ezali communication. Not only you to speak, but God also must speak. Ezali monologue te mais ezali dialogue parce que And yo koloba Nzambe it was koloba. very key and crucial in the life of Jesus. Alors yango tomoni que prière ezalaki vraiment crucial pe clé kati na vie ya Jésus-Christ. Jesus Christ's life was prayer. Alors vie ya Jésus-Christ ezalaki prière. Prayer is like a breathing in and breathing out. Parce que prière ezali lokola ndenge toyebaka ko aspirer pe ko respirer. To breathe in and breathe out. Ndenge tozali ko aspirer pe ko respirer. That is what we call prayer. Yango nde prière. I told the story of Jesus when he saw a situation became hard and he called some of his disciples to go and pray. Alors on appelle ça qui bino lisolo Jésus-Christ tango ye aliboso abakanga ye tanga mona ki situation makasi liboso abenga ki ba disciple ba kende ba prier. And they started sleeping. Pe ba disciple ba kende ko And prier na Jesus ye told them, ba wake up. Pe Jésus akebisi bango bolamuka. You must wake up. Esengeli na bino bolamuka. You must wake up even in my audience the way you are. Pe lelo ona zolo be sengeli bolamuka bino batoza kati na audience. Please give yourself even 1 hour of prayer. Alors mi pesa même 1 heure du temps ya prière. At the beginning you can start sleeping. Peut-être au début okobanda pe ozolala. But as you continue, God will give you the strength to wake up. Mais tango yozo continuer kati na prière nzamba ko pesa yo makasi po olamuka. Take at least 1 hour for you and God. Alors tika ozwa au moins 1 heure du temps pour You na nzamba. have stories with friends. Na yebi bozana ba masolo mingi na baninga. You have to talk about politics. Na yebi bofanda ka bosola makambo politique. Why can't you talk with God about life? Alors pourquoi toko kozwa tante to sola pena nzambe to yebi so etali vie. Even 1 hour. 1 heure du temps seulement. That is what God made with his disciples. Yango nde Jésus-Christ asalaki elongo na ba disciples. You know, prayer makes a move in a place. Parce que to yebi prière yango es bujaka esika. When Solomon prayed, the Bible said that the temple was in a move and that the Holy Spirit came down. Tango Salomon a priaki Bible yebisi biso ke temple etondesamaki na nguya parce que molimo na Nzambe ekitaki. That is what we must know. When the disciples heard about the trait of the religious people, they prayed and the place where they were trembled. Petango ba disciple bango bakomaki kobanga bayokaki ndenge nini ba religieux atango na bango bazali ko luka po ba kanga ba boma bango basangana ki ba prière ki pe Bible le sika basangana ki tremblement et
So my brother, my sister, we have the Holy Spirit. Let us come back to pray. Alors ndeko mwasi pe mobali biso toza na Saint-Esprit tika tozonga kati na losambo. And the sincere prayer, not only fake prayer, the mouth speaking, the heart somewhere, mind somewhere. Et tozolobela prière sincère oyo ezali ke tango yozo prier ezate ke munoko nde ezoloba motema ezesika mosusu makanisi ezesika mosusu. The mind is in Injili Kimbanseke. Pensée na yo eza na njili Kimbanseke. Your heart is in your wife. Motema eza epa mwasi. And the mouth is in Gilf. Munoko eza awa na Gilf. So you must be totally focused, the mind, the mouth and the spirit. Esengeli vraiment oyeba kokota kati na prière wana po ete motema pensée na munoko ezala eloko moko. That is what you call the Trinity in prayer. Yango nde tobengi Trinité dans la prière. The Trinity in prayer. Trinité dans la prière. Your mind, pensée, your heart, ton cœur, your mouth, ta bouche must be together ensemble as you pray to God. pendant que vous priez à Dieu. Not any divagation whereby your mind is in the profession, your mouth is speaking something else, your heart is in food. Ezala te ke yo awa munoko ezolobela biloko pensée eza na esika mosusu motema peza esika mosusu. May somebody say amen? Tika toloba amen. Can you say amen? Tika toloba amen. That is what I'm telling you, and that is the truth in God. Yango nde ezali vérité kati na Nzambe. What I'm telling you today is what is in the mind of God. Oyo nazoyebisa bino lelo ezali nde oyo ezali kati na pensée ya Nzambe. The new trend that the church should take. Nouvelle élan oyo église esengeli through the paradigm shift that must come. Kati na nzela ya changement fondamental oyo esengeli. The seventh key is maybe the last one we'll talk about today. Alors clé na biso oyo ya suka na kolobela lelo nde septième clé na biso. The use of power and authority in Jesus' name. Comment utiliser le pouvoir et la puissance dans le nom de Jésus-Christ. The name of Jesus has power. Parce que le nom de Jésus-Christ ezali na nguya. The name of Jesus Christ has power. Parce que kombo na Jésus-Christ eza na nguya. There is no other name on earth that is higher than the name of Jesus. Parce que eza na kombo mosusu te kati na mokili oyo oyo ezali élevé plus que le nom de Jésus-Christ. He exalts his name above himself. Parce que Jésus-Christ yazali ko élevé kombo na ye au-dessus ya ye moko au-dessus ya liloba na ye. The name of Jesus is a powerful name. Parce que kombo ya Jésus-Christ ezali vraiment très puissant. I want you to say his word is above himself. Alors nalingi boyeba ete liloba na ye ezali likolo na ye above his name. Likolo ya kombo na ye. But the name of Jesus me kombo na Yesu Kristo is that name that the demons are scared. Na kombo na Yesu nde ba demo bazali ko banga. The powers of darkness are very scared. Pe nguya nyoso ya molili ezali ko banga. They are scared powerfully. Ezali ko banga kombo wana. And that is why we want you to talk about the authority and the power and the authority of Jesus Christ. Na yango wana biso tolingi tolobela puissance pe autorité o ezali kati na kombo ya Jésus Christ. May each and every person know that in Jesus' name. Pardon? May each and every person know that the power and the authority of Jesus Christ is very important in our ministry. Alors esengeli moto nyonso ayeba ete autorité pe pouvoir ezali na kombo na Yesu Kristo ezali ya motuya kati na biso. In the Old Testament, when people were in the midst of a hard experience in Israel, God came to them and they remembered who God is. Tango bana Israel bazalaki nano na desert pe bazalaki kolekela makambo ya pasi Nzambe ayaki akati na bango pe bango bayebaki koyeba Nzambe wana za nani. And God manifested himself. Pe Nzambe ayebaki ko se manifester parmi bango. And he told the children of Israel in the book of Zechariah 10:12 that I, God, I promise you that through my power and authority you shall be able to do whatever you wish.
Alors il y a le bel qui bango na mokande à Zacharie chapitre 10 verset 12 que ayebisi bango nanzela nanguya nangai ngai na koyeba kokomisa bino bato makasi bato nanguya pe bokoyeba kosala oyo nyonso bino bokoko. In my power I will do what I wish. Nanguya nangai nzambe na kosala oyo ngai na lingi. If you come close to God, soki yo koya pembeni na nzambe, so you come close to God, soki yo ye pembeni na nzambe, if you seek God, soki yo luki nzambe, he said he will do what he wishes. ye alobi ete ye akoyeba kosala oyo His ye alingi. power is sovereign. Parce que nguya na ye ezali His souverain, power is absolute. pe nguya na ye ezali absolu. No man, no woman Mwasi te mobali te who can change that power. oyo akoki kochange nguya Can wana. somebody say amen? Tika toloba amen. Amen. You know, Jesus is the beginning and the end of everything. Engeli toyeba eke Jésus Christ enda azali le commencement et la fin de toutes choses. So in that hard moment Israel was going through, Alors na moment difficile oyo Israël azalaki kolekela, at the time of prophet Zechariah, na moment ya prophète Zacharie, the Bible says in Zechariah 10:12, Bible lobi na Zacharie 10:12. God is speaking. Nzambe ye moko azoloba. By my power, Alobi na nguya na ngai. can you repeat by my power? To répéter na nguya na ngai. Nanguya nangai. By my power, Na nguya na ngai. Nanguya nangai. I will make my people strong. Ngai na kokomisa peuple na ngai puissant. Ngai na kokomisa pepe na ngai puissant. I will make my people strong. Na kokomisa peuple na ngai bato ya makasi. Na kokomisa pepe na ngai bato ya makasi. And by my authority, Pe na autorité na ngai, Pe na autorité na ngai. they will go wherever they wish. bango bakokende bisika oyo bango balingi. Bango bakokende bisika oyo bango balingi. I, Ngai, Ngai. the Lord, Nzambe, Nzambe. have spoken. nalobi, Nalobi. Have spoken. nalobi. So in that meal, when you don't know what to do, I don't have a job, I don't have an opening, God say, I will use my authority, you will use that authority and you will do whatever you wish. Amen. Alors na moment na ya difficulté, tango batu ba yebite loko nini esengeli basala, peut-être ozolo banga na yebite nazala mosala te na yebite loni na kosala. Nzambe alobi ye akosalela autorité na ye po yo okende sika olingi. I will make you strong Pe alobi akopesa yo makasi by my authority. na nguya na ye. You will go wherever. Yo kokende sika nyonso. Knock, Okobeta, knock, okobeta. and the doors will Pe open. balobi ba porte kofungwama. Can somebody say amen? Amen. He say, by my authority, they will go wherever they wish. Ye alobi na autorité na ngai na pouvoir na ngai bango bakokende bisika nyonso bango bazana mo. If I, the Lord, have spoken, Soki ngai nzambe na lobi who can change it? na na ko changer. Can somebody say amen? Est-ce que tu peux koloba amen? Amen. Only what God desires to do is what He will do. Seulement oyo nzambe a décidé ko sala nde yango ko sala. He will do it for you, Pe akosala ngo pona yo, for your family, akosala ngo pona famille na for yo, your extended family. akosala ngo pona bandeko na yo. God will do it. Nzambe akosala yango. You know, once you receive Jesus Christ Parce que toyebi tango biso to recevoir Jésus Christ as Lord and Savior in your life, comme Seigneur et Sauveur na kati na vie na biso. do you know that the power of God comes in you? Est-ce que kati na The biso? power and the authority are automatically established in your life. Parce que na moment wana nguya pe autorité ya nzambe ezali mena établi kati na vie na biso. Why? Because it is not you living, but Christ living in you. Pourquoi? Parce que na moment wana ezali lisusu te yo oyo zoko vivre mais c'est Christ qui vit en toi. But for you to become active, Mais pour que yango ekoma active, you must allow the Holy Spirit to work within you. esengeli na yo o permettre Saint-Esprit à travailler à travers yo. That is why we encourage people to seek the baptism of the Holy Na Spirit. yango wana toyebaka ko encourager bato bayeba ko luka baptême du Saint-Esprit. It is very important what I'm telling you today. Ezali vraiment très important on a besoin One of the major keys, 7 key, is the use of the power and authority of Jesus Christ
in our life as Christians. Na yango nesengeto yeba 7e clé na biso oyo koma tokoki ko utiliser pouvoir pe puissance ya kombo ya Jésus Christ kati na vie na biso. Because if you look at a man like Paul, they use that authority. Soki totali moto lokola Paul ye ayebaki ko salela autorité. I will show you the example how we use authority. Na ko lakisa bino exemple koma asalela ki autorité ya kombo. If you go in the book of Luke 36, 37. Alors soki tokotanga ngona mokande ya Luc 36. Luke chapter 4 verse 36 to 37. Luc chapitre 4 verset 36 na How 37. people were amazed in the authority that was in Jesus. Comment bato bazalaki vraiment lokola bakomaki na kokamwa ndenge nini autorité zalaki na kombo ya Yesu Kristo. People who are in an audience, Bato oyo bazakati na audience na ngai in America, in Europe, wherever you are, bisika nyonso bino bozwami I will plead with you to buy a Bible. na koyeba vraiment ko supplier bino to somba ba Bible Because the truth and everything you want to get is in the Bible. parce que oyo nyonso lingo yeba vérité nyonso zakati na Bible. The same way you bought a phone, you can buy a Bible. Ndenge yo somba telefone okoki pe ko somba Bible. God wants to give you secret of your life in the Bible, not in the phone. Nzamba zana posa ipesa yo ba secret ya vie na yo me yango ko bimena na telefone te me na kati ya Bible. Go to your Bible, Kende na Bible na yo read the Bible, tanga yango pray God to give you revelation. pe sambela Nzambe apesa yo You can revelation even understand why you came on earth. nde yo koyeba ko comprendre raison nini oyo yo obotamela oyo zaleli awa na mokili. There is nobody who is a spare tire. Eza na mutu moko to azali pine ya réserve All of us, we have a place. parce que biso nyonso toza na place. Can you say amen? Amen. That is the secret I'm giving you. Yango nde ezali secret nazopesa na bino. Your wife is not a spare tire. Mwasi na yo azali pine ya réserve te. Your husband is not a spare tire. Mobali na yo azali pine ya You réserve complete each te. other. Parce que bozali ko se compléter. May somebody say amen? I'm talking about the authority and the power of in the name of Jesus Christ. Nazali kolobela autorité pe puissance o ezali na kombo ya In Luke chapter 4 verse 6, 7, Dans la Luc chapitre 4 verset 36. amazed the people exclaimed, Bato balobaki boy na kokamwa. what authority and power this man's words possess? Est autorité nini pe pouvoir nini ba parole ya mutu oyo ezali ko posséder? Even evil spirits obey him and they flee at his command. Même l'esprit mauvais ezali ko obéir ye pe bazali ko kima na commande na ye. Can somebody say amen? Est-ce que tu peux koloba amen? Amen. The news about Jesus spread through every village in the entire region. Pe na yango nouvelle ya Jésus-Christ eyebaki ko se répandre partout na mtango wana na ba ville nyonso. Jesus Christ gives power and authority to you people who make use of them in your life. Jésus-Christ ayebaka kopesa pouvoir pe autorité na mutu oyo akoyeba comment ko utiliser yango kati na vie na ye. It is you just to make it use. Ezande yo mutu koyeba comment ko utiliser autorité wana. It is written in the Bible. Parce que yango ekomami kati na Bible. You should not wonder why Jesus was God, but why me? Jesus was God. Why ask me, can I use this authority? It is in you, but you have never used it. Peut-être que biso toko koloba est-ce que Jésus azalaki nzambe ngai penza ngai est-ce que na ko sala l'autorité wana pe sala pona nini te parce que Jésus-Christ azali kati na yo ozali na autorité pe pouvoir wana kati na yo. And it said in the book of Luke 9. Pe alobi kati na Luc chapitre 9. Open your Bible, Luke 9. Soko za na Bible na yo to fongoli longo na Luc. I'm going to read 3 verses. Na kotanga 3 versets. And maybe by that I will close. Et peut-être que na ba verset wana nde na koyeba ko clôturer. And God will show us what we shall do with that authority in this time of the paradigm shift.
Penzambe ye akoyeba kolakisa biso comment est-ce que tu peux utiliser autorité wana na moment oyo ya changement. In verse 1 he said, one day Jesus called together his 12 apostles and gave them power and authority to cast out demons and to heal all the diseases. Alors on a verset 1 à Luc 9 à l'Opiboye. Jésus ayant assemblé les 12, leur donna force et pouvoir sur tous les démons avec la puissance de guérir les maladies. He puts them together Asangisa kibango the way we are together now, ndenge biso toza elongo sikoyo wherever you are, bisika nyonso yo zali in that place you are, na place oyo zali in that house you na are, ndako wana siko in the zali church where you na are. église siko zali. And I'm even advising those who are still in the houses to go to the assembly. I will tell you what is the value of being in an assembly, in a building that's bringing you together. Pe na koyeba kwa encourager ba oyo banzali na bandako esika pi beglise fongwami otelema okende ponga na kolakisa bino motuya to importance ya kozala kati na lisanga. And you must rejoice together. Pe sengeli na biso to réjouir, to se réjouir elongo na batu. So the Bible says he brought them together. They were not just separated, but they were together. Bible lobi bango bazalaki séparé bazalaki elongo. And the Bible says Jesus gave them power and authority. Pe Bible ezoyebisa biso que Jésus Christ yabaki kopesa bango pouvoir et autorité. No demon should come and rule in your plot. Na yango wana demo moko te sengeli aya akonza kati na lopango. And rule in your job. Aya arenie na mosala na ye. And rule your family. Aya arenie na kati ya familia. And rule everything of yours. To aya arenie na makambo na They have no right. Bazana autorité wana te. Because that authority and power was given to you. Parce que autorité pe pouvoir wana epesa melinde yo. You have it. Yo ozanango. Unless you don't have Jesus. À moins que yo zana Jésus Christ te. Who has no Jesus? Nana zana Jésus Christ te. When you are today, you receive Jesus. Alors ceux qui ont na recevoir yete lelo et siko zali esengeli na yo recevoir. And everything will start afresh. Pebi makambo nyonso ekobanda à nouveau kati na vina yo. Everything will start afresh. Makambo nyonso ekobanda pe kokoma. You will be laying hand upon your children and your wife and you will be healed. Pe yo koyeba ko imposer les mains likolo ya mwasi na yo bana na yo bandeko na yo pe bakozala guéri. You start declaring things for their future and their life. Pe yo ko déclarer makambo pona vina bango pe kozala établi. And even on yourself. Pe likolo na yo moko. May somebody say amen. Etika toloba amen. Amen. And then if you go to verse 2, then he sent them out to tell everybody about the coming of the kingdom of God and to heal the sick. Pe na verset 2 balobi na biso, il les envoya prêcher le royaume de Dieu et guérir les malades. This time we are living now in this opening after the confinement has been done. It is time for you not to sit. Alors, moment oyo biso tozali ko vivre sikoyo après confinement oyo ezali lisusu tango ya yoko vanda te. It's a time for you to consider that power and that authority and go out. Esengeli ezali tango oyo yo esengeli o considérer autorité pe pouvoir oyo pesa meli yo pe otelema okende. And to talk about the kingdom of God. Kende pe lobela oyo ezali royaume de Dieu. We are living this earth for a short time. Parce que tozali ko vivre na mokili oyo pona tamuke. Jesus is about to come. Jésus Christ bientôt azokozoka. We are preparing the coming of Jesus Christ. Biso tozali ko préparer bozongi na ye to revenir. That is why things are coming like COVID-19, COVID-20, COVID-21. I don't know whatever, but we need to prepare ourselves for the kingdom of God. Yango na tozomona makambo ezali ko yaba COVID-19 to ebite 2021 to nini, mais pona biso esengeli na biso to se préparer pona revenir ya Jésus. If God has allowed the church to come back, soki nzamba ebi ko permettre église efungwama, not because of the lukewarmness in our life, the lukewarmness, ezali te pona froideur na biso kati na vie, but for us to awake and move with power and authority. Menzambe asali yango epo ete biso toyeba kolamuka pe mena toyeba ko bouger to marcher avec puissance et autorité. What about the neighbor who's around you? Voisin na yo azali ndenge nini? What about the person you see in the street? Bandeko oyo azali komona na balabala. What can you do with what you carry with you?
eloko nini oyo ko sala pona bango oyo zali ko mema kati na yo. You have it. Ozana ngo kati na yo. My brother, my sister. Ndeko na ngai ya mwasi pe mobali. Young people, teenage. Ba jeune gens, ba adolescent. What you have, many people do not have. Tika na ebisa bino ke oyo bino bozana ngo bato mingi bazana yango te. Don't copy the things that are going on in the world, in the social media. To copier makambo oyo ezali ko sala na mokili lelo te to na ba réseaux sociaux. Young people, teenage, they are distracting you. Parce que oyo ezali ko sala makuna ezali po e distract bino bana na biso. The best thing and the best things are with us. Mais esenge na biso to e ba ete makambo ya malamu ya kitoko ezali kati na biso. They are within us. Ezali kati na biso. We can attract many people towards us. Ezali kati na biso nde ko attirer bato mingi. The way people were attracted toward Jesus Christ, they were attracted towards Daniel, who was a young man. Lolenge bato bazalaki attiré vers Jésus-Christ, vers Daniel oyo azalaki un jeune homme. And even the kings were looking for him. Daniel même le roi bazalaki ko lukaye. Do you want the kings to look for you? Est-ce que vous avez besoin même ba roi ba lukayo? Do you want the senators to look for you? Est-ce que vous avez posa même ba député ba? Do you want the MPs to come after you? Vous avez posa demonstrate the power and authority of Jesus Christ. Alors vous avez posa po ete bato na ba lukayo yonde esengeli o démontrer puissance et autorité oyo yozana. Can somebody say hallelujah? Just demonstrate what you have. Tika yo yeba ko démontrer oyo zana. Whatever is in you, let it come out. Oyo zakati na yo tika ebima libanda. People will follow you. De bato bakolanda. They will follow you. Bakolanda yo. Because Jesus is manifested. Parce que Jésus-Christ azali ko se manifester. May somebody say amen. Amen. And verse 3 say, don't eat. Verset 3 elobi na biso boye, ne prenez rien pour le voyage. Don't take anything with you. Ne prenez rien. He instructed them. Wana instruction Yesu apesaki ba. Not even a traveler's bag. Ayebisi bango même pas no food. Même pas no money. Même pas mbongo. Not even an extra coat. Même pas jacket moko ya kubasa. You just come out. Yo bima kaka. May somebody say amen. Est-ce que tu vois amen? When you go out, God will take care of you. Parce que tangu yo okei nzambe wana ako prendre soin na yo. He is a provider. Parce que yenda zali le pourvoyeur. We came to DRC. Toyaki na RDC. Just for 2 weeks or 3 weeks. Toyaki pour na 2-3 semaines. We are here for about 4 and 5 months. Tozali amena plus ou moins 5 mois. Mr. Confinement came. Confinement and we were locked. Tokangami. But from that time the miracle we saw. Mais kobanda na tango wana miracle oyo biso tomoni. With that money we are still alive and we are preaching. Même pas mbongo, sans mbongo ou quoi, mais tozali en vie. At least we carried some clothes of ours. Au moins biso toyaki na mwa bilamba. But there are places where you cannot go with clothes. Mais ça na babisika oyo to esengeli to kende pe to kokende na bilamba te. That is what God is saying. You need just to have authority and everything will be yours. Yango wana bazoye bisabiso awa ya mutuya o esengeli na biso tozala na yango ezali autorité et pouvoir o ezali na kombo ya Jésus. With that authority, powers and the authorities, the principalities will obey you. Alors, and will kneel down. Parce que ceux qui ozali na pouvoir pe autorité oyo ezali na kombo ya Jésus Christ, ba principalité, ba pouvoir des ténèbres et obéir yo. That is the key I've given you today, and I want to close. Wherever you are, if you are not saved yet, and you need to get Jesus who has the power, can you repeat this prayer with me? Let us close our eyes all together. Let us close our eyes. You who is not saved, in your house, in your office, can you say Jesus Christ? Today, my heart is touched. I want you to come into my heart, to be my Lord and Savior. Because I believe today you are God.
yo ozali nzambe And I believe pe na ndimi you died and was raised from the dead. yo okufaki pe osekwaki na bawe And today you are alive. pe lelo oyo yo ozali And vivant I believe pe na ndimi your presence in me présence na yo kati na ngai caused me to be awake ekosala ngai nazala ya and to kolamuka be saved. pe nazala sauvé. May the Holy Spirit Tika Saint-Esprit help me asalisa to ngai know you nayeba yo and to manifest pe nayeba komanifeste all the character you have, Jesus. bakaraktere nyonso oyo yo oza nango Jésus I Christ. thank you Napesi yo in merci Jesus' na name. kombo na Yesu. Amen. Amen. Can we lift up our hand all together in the audience? Tika totombola maboko na biso elongo esika tozali. Toloba Jesus Christ. Toloba Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Today Lelo I open my heart nafongoli motema na ngai Nafungoli motema. after hearing this word. ndenge nayoki liloba na yo Ndenge nayoki I will walk nakotambola nakotambola in the keys of the paradigm shift. kolandisaka clé oyo ya changement kolandisaka clé oyo ya change. And I know pe nayebi Pe nayebi as Jesus is in my heart, lokola Jésus aza na motema na ngai lokola Jésus aza na motema. I have power and authority ngai naza na pouvoir pe autorité Ngai naza na pouvoir pe autorité. and I want it to become active. pe nalingi pouvoir wana ekoma active I want it to become active by the Holy Spirit. na nzela ya molimo mosantu Na nzela ya molimo mosantu. And I know pe nayebi Pe nayebi by the name of Jesus Christ, na kombo ya Yesu Kristu na kombo ya Yesu Kristo. powers of darkness, nguya ya molili they will kneel down. ekofukama They will kneel down. ekofukama They will kneel down ekofukama Ekofuka. in the name of Jesus. na kombo na Yesu And Kristu I know pe nga nayebi Pe nga nayebi. I will move in authority nakoyeba komarche na autorité Nakoyeba komarche na. and go in different places. pe ngai nakokende bisika Pe nga nakokende bisika. And I will help many people. pe ngai nakosalisa bato ebele Pe nga nakosalisa bato. In Jesus' name. na kombo na Yesu Na Kristu. kombo ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Let us pray. Father, in the name of the Lord Jesus, Papa na kombo na Yesu Kristu I thank you and appreciate you napesi yo merci for giving me this opportunity to speak to your people mpona kopesa mo opportunité oyo kolobela peuple na ye in this audience. na audience oyo Those who are in different corner of the world, oyo bazali na bacoin différent ya mokili hearing this word, bazali koyoka liloba oyo if there is anybody in the hospital, in the bed, in the house, soki ezali na moto moko azali malade na hôpital God, I command the power of healing by the stripes of Jesus Christ. papa nazali kokomande pouvoir ya guérison oyo ezali na meurtrissure ya Jésus Christ And I pray for the healing and the change. pe na prier mpona guérison pe changement If there is anybody soki ezali na moto who has a problem oyo aza na that has no solution, oyo ezwi the solution is in you, Jesus. solution ezali kati na yo Yesu Kristo Give us solution pesa solution na in the problème name wana. of Jesus. na kombo na Yesu Kristo. Father, Papa. there are people who have lost their jobs, eza na bato oyo They don't know what to do, bayebi te bakosala nini how to move. bayebi te bakotambola God, give them a direction. nzambe tika opesa bango direction Give them a direction. pesa bango direction Give them connections pesa bango connection for them to have jobs. mpona bango bazwa misala Because you said whoever does not work should not eat. parce que yo lobi oyo azali kosala te akolia te They must work esengeli na bango and they must get jobs, esengeli na bango bazwa misala and they will have opportunities pe bango bakozwa that will allow them to be at peace in their houses. oyo kopermettre bango bazala na kimia kati na Because mabota you are the one who has the final word in our life. pamba te yo ndo ozala liloba ya suka kati na mavi na biso Father God Almighty, papa nzambe there are those people who have not paid their houses. eza pe na bato oyo mingi na bango bayebi They kofuta have not baloyer paid te, their houses. bafuti mpe baloyer na bango Father, te. provide papa tosengi and give an understanding between them and the landlords. mpe oyeba kopesa Give an understanding between them and the landlords. opesa kimia kati na bango mpe na
God, we are praying Papa tozali kobondela for you to do something. for you osala quelque chose. We surrender our lives Tozali ko abandonner ba vie na biso to you. epai na yo. Our ministries, Tozali ko abandonner ba ministère to na biso you. epai na yo. We want to see that paradigm shift Tolingi vraiment to mona changement wana fondamental to be real in our life. comme réel kati na ba vie na biso. In the mighty Na name, kombo ya nguya. the name of Jesus Christ, Kombo ya Yesu Kristo. that is above any other name. Kombo ezali élevé likolo na kombo. We are prayed now Biso to bondeli in Jesus' name. Au nom de Jésus. In Jesus' Au name. nom de Jésus. In Jesus' Au nom name. de Can Jésus. somebody say a better amen? Toloba amen. Amen. Can you give a hand to the Lord Jesus? May the Lord bless you. Sika nzamba pambola bino. Take care of you. Abatela bino. This message of today, Message oya lelo. you can go and review them in Facebook. Okozwa tana yo oyeba ko reviser lisusu to oyeba lisusu ko oyeba ko tala yango In Facebook, and then you can go, and then you can also follow it in YouTube. Okoki pe kolanda yango lisusu na YouTube. In Simon Gizulu, Kuna okokende Simon Gizulu. and then you can also see it in Graciano TV. Pe okomona yango lisusu na Graciano TV. Please share with others. Alors tozo senga na bino bo partager na ba misusu. Let others also benefit of it. Tika bato mususu pe ba ko bénéficier na matea o. God bless you. Nzambe apambola bino. On Tuesday, Mardi we have prayer online. tozana prière na biso en ligne.